ya droit de réponse na ngai na oti kozwa 17 appels masqués malheureusement ya intimidation depuis Boutou émission kaka ona oti kosala pona ko défendre Fally Ipupa pona ko défendre mwasi na ye Nicki Mayonnaise soki Nicki Menga na zu 17 appels na 3h du temps na kati ya intervalle à 3h na zu 17 appels ya kolobana bimisa vidéo wana na réseaux sociaux. Yango naza komituna bino bomelaka diamba bomelaka biloko nini oyo ekotinda bino bobenganga nakende kolongola makambu nanga na réseaux sociaux na ngai. Ere bino boza kofinga batu boza kofinga bakeni baza kofinga ba mama ya batu baza kofinga bana ya batu ba appelle boni botindela bango bobenga bango kombe des fois ba longola ba video wana na ba réseaux sociaux. Ba video wana ti lelo eza na ba réseaux sociaux. Oya kofinga Davina eza na réseaux sociaux. Ya kofinga mama ya batu eza na ba réseaux sociaux. Ya bino ba longola. Na za kolobela kutu Fally na ndenge ya bena za koloba a protéger famille ayebisa Tina Ipupa wana atika bilobela ya pamba pamba. Parce que makambo ya famille eza sacré. Soki bolingi kosala nini ba base na bino botika makambo botika bolongola makambo ya bana na kati bozala neti bakeni pianate oyo ba bakoka ka makambo ya famille te bango bazaka batu liboso ko pesa ka batu leçon morale ba pesa ka conseil ya ba foyer batu bazape na ba foyer malonga te yango sikanga na lobby te pon mutu ayebaka lobby te na obi botika biloko wana Tina soki yo mtoza kutinda batu baibi sangana longo la video wana. Yo longo la ba video nanu oyo za kufinga finga. Mwasi ya ndeko na yo Fally Ipupa. Ba video oyo za kumanke respect avere ya bana ya Fally Ipupa. Bana wana bazo kola. Bazai su bana mikete. Mama wana koli si bana na ye na pasi na marke na ye. Lelo ba koli. Yo komi kokota bikota kota ko diabolize relation na bango. Yo ebi esika babandaki makambo na bango lelo makambo ya salite komi kobima na ba réseaux sociaux soit disant que Fally ayebi saki nani oyo Nicki basimba kisi ya musique Nicki ya boyaki me yango sika baboyanaki ayaki ko nani kozwa nana soki nana ke chap po yandimaki makambo ya bakisi. Est-ce que makambo ya boye eza kobima na ba réseaux sociaux na public? Est-ce que ça eza kosala yo plaisir yo atake Tina Ipupa ndeko na ye propre? Eza kosala yo plaisir? Sika, soki oza pena mama, soki tata oyo pena yebike aza na bana komi deja tata mwasi. Makambo ya boye okolo bango na ba réseaux sociaux. Mwana mwasi wana soki nani Nicki soki Nicki Menga soki Nicki Mayonnaise mwana mwasi wana azana aza ponanga il faut bo pesa ye respect bo pesa ye respect makasi parce que aboteli pena Fally bana bana ngope bazo vivre baza mikolo deja makambo nyoso za kuboza koleka na ngona réseaux sociaux bana wana baza koyoka ngo to utare ko yako nini ko traumatiser bango. Erboza koloba papa na bango za mutu ya bakisi. Bokanisi ke baza koyoka te eza kosala bango nini. Soki yon, soki nani Tina Ipupa, soki ozangi mobali. Ozo koka isusu te, olingi ko bebi zela pe batu nyoso. Soki pe ozana mobali, mobali yango azo koka yo penana bambetu te. Yango komi bilobela. Keba na makambu ya bana. Fally aza responsable, c'est un artiste musicien aza ko mema penda bendela Congo na niveau ya libanda ero za ko bimisa buso to boye eza ko bebi selepe ba reputation awa bosala ki nyoso pona ko bebi sa reputation ya Fally ya fe regola e simba kite sikande kona yo propre okomi ko sala ye boye. Oza pena motema mabe yo soki Tina Ipupa motema mabe makasi biloko ya boyoke ne kolobango na public pe oza kosala kobimisa oza koyasu na ba droit de réponse mwana mwasi ya ndenge nini boyo oza na mobali mobali ya boyo soki oza na mobali pena oyaza na possibilité kutu na capacité ya kopekisa yote seke okota kilibala ya faux mariage naweza pena ya mabe po mobali ya solo soki oza pena na mobali
ako retenir yo ako pekisa yo ko sala biloko ya boye amwe ko za la mwasi ya impoli wa amwe ko za la mwasi ya teti o ayo kakate po biloko ya boye sika bo benga kangai po na ko longola ba video na yo yo moko yo tina ipupa ba video na yo eza na ba réseaux sociaux yo so longoli yango après ko finga mwasi ya ndeko na yo propre o fingi fini na ba réseaux sociaux. Yo so sengi bolimbisi. Po biloko angwe komi deja salite na réseaux sociaux. Konfli na bino ya foyer pourquoi boza kome mango libanda. So ki fali. Azana probleme na mwasi na ye. Waneza probleme ya vie privée na bango. Yo oza mwasi ya falite. Fali azande kona yo. Abala azo sala vie, azo ko sala vie na ye privé. Yo sala vi na yo yo tine pupa sala vi na yo soki ozana mobali concentre toi na mobali na yo soki ozana mobali te okomi na aja ya likolo okoma na okaka bula wayo okozala susu mwasi ya Valérie te kala mingi te soki ozana mobali nde concentre toi na mobali na yo. Soki ozana bana focus focalize éducation ya bana. Focalise toi sur ba makambu avenir ya bana na yo. Tika fali pupa na famille na ye ba ko gérer makambu na bango na ndenge na bango. Fali pupa zangi communicateur te. Oya ko kikosili sa dossier oyo. Azangi te. Likambu nini yo le kana ba réseaux sociaux banda ko bimisa penda busoto ya fali pupa libanda boy. Mwana mwasho kuta niki soki bomoni be azako se retenir parce que ayebi Valérie ya mobali na ye. Azako se retenir parce que ayebi kaza na bana ya mikolo déjà mais yo telema ke manque de sagesse ezate manque de communication ezate yango sikape ozoko kalisu soute aussi oyebi ko sali mabe okomi kotinda batu balongola ba video nanga na oti koloba eza ko pekisa yo kukota na nini na ba kokotisa désordre na famille na yo moko kukoti sa désordre na famille ya fali pupa. Oza déjà mutu mukolo, mama wana za mwana aza mutu mukolo, bana baza kokola déjà. Fali aza responsable aza na ba compagnie na ye, aza chef ya entreprise na ye. Makambo boza ko bimisa na réseaux sociaux. Est-ce que ozomona ke za ko sala fali ndenge nini? Ozo baby c'est la fali réputation. Bien que na toko se bebi se li relation, toko se bebi se li fali relation makasi, me yo pe weko bebi sa na niveau ya famille. O liye, famille za la ka sacré, o za la ki muta ko bomba makambu, eza la bien, eza la mabe, na niveau ya famille, o za la ki muta ko bomba penda salite wana, ko bomba ko ndima defete, po na honneur ya famille. Me telema ke, na ebite so ki bomela kabiloko nini, eti na yo banda ko sala ba live, ba video au détriment ya semeki na yo niki olinga te timu koloko kufa wana kozala semeki na yo yepe alinga te timu koloko kufa okozala semeki na ye olinga te bana wana ozata tatamwa sina bango me makambo za kosala na réseaux sociaux kanisa nanu bana wana so bakoyoka ndenge nini ero za kufinga mama na bango bakoyoka ndenge nini esengo ya telefone, esengo ya kamera, esengo ya mikro, eko sayote. Pona suka, eza makambo ya famiye kaka. Biso toko sepela, toko betela yo maboko. Me ero kozala yomo kona mobali na yo, yomo kona likangu na yo, yomo kona famiye, yomo kona bana wana. Mote manoka kozala kosia. Kozala kaka, kubanda komi, konini, komi prejije kaka pamba kubanda ko sejije ko zala na remore ya pamba pona makambu ya réseaux sociaux. Toko betelo maboko ko zwa bavi na yo mena suka oko perdre famille oko ya ko perdre famille pona biloko ya boy oko perdre deja ozana na niveau ata so lelo bozonga ni na mama ya bana wana bokomi ya bon terme osio baby si deja charisme eloko moko boy baby si confiance ezate eroza okosa makambu ya bakisi na makambu ya boy makambu ya kisi ekota penda antuka na je regrette trop nandimite ko zande ko ya fali pupa nandimite penza soit bakisi oyo bozwaka yango eza kosala bino boye
soit makila ya ba mère na bino oto yoka ka keno bolekisa bango pona succès soit que Dieu me pardonne so eza lokuta so que za vérité makila wana tamu se komi ko ganga e komi ko lela sikangana yangali kamboni na kati pona ngai botika biloko yo na niveau ya famille bana wana situ na zolo bapona bana wana na mama na bango botika bato na yebike baza bato public déjà falaza mutu public mama naza moi si naza public était bana baza public était botika bana wana na makambu na bino ya réseaux sociaux botika bana wana libanda ya babez na bino parce que eko affecter bango to utare eko affecter bango je vous dis et je le répète donc bino batu bobenginga 17 personnes bobenginga soki ba misu ba ko continuer na kotika te soki bolobika ka biloko za na sans cité bino bobenga nanu mutaza kotinda bino soit bosolola na mutaza kotinda bino boy bisema kambasali eza bien te eza likambo ya soni eza kitoko te kala mingi te nazo kitana station nanga na kotika bino à la prochaine bye.